Bonjour, bonjour, famille Bota. Bonjour, Nabisonyon So. Ma place en Sosali. Vraiment, na linga bino mingi, famille Bota. Bonjour, Nabisonyon So. Tout bat Bota langa. Bat bo s'abonner à la chaîne langa. Bat bo partager live langa. Vraiment, zambé na lola. A pambola bino. Na lingi bino mingi, makasi. Libota langa na ina titre moko. Kane loba mi kolonyon So. Tout moninga mi malamu. Ezaka ka Yesu Masia. To bondeli na kombo na Yesu. Papa, tu pamboli kombo na oto kumiso po tozali Alpha Omega. Merci Seigneur Jésus Christ, ndongo bateli biso ko banda tongo ko komisa biso na ngonga oyo Nzambe. Merci pour na souffle de vie Seigneur. Merci ndongo renouveler bonté na yo kat na bomo inanga Seigneur tikete kombo na yo e kumisa mape e sans olama Seigneur na tiki moma o na maboko na yo e ko banda pe ko sukisa na biso zala Alpha pe Omega makila na yo e sécuriser ngai dans le nom puissant de Jésus Christ. Amen. Famille de Botananga na loba mikolonion surtout. Muninga malamu eza Jésus Christ de Nazareth. Muninga malamu eza Jésus Christ de Nazareth. Yaya, tomona na kabilongi, tomona na mité maté. Tomona na kabilongi, tomona na kamité maté. Confiance no pesaka nani. O partage ka secret na yo na nani. Obeta kalisola mobali na yo na nani. Obeta kama sola mwasi na yo na nani. Obeta kama sola bana no na nani. Muninga malamu eza Yesu. Bozo tala YouTube nenge ziki lelo. Bozo tala YouTube nenge ziki lelo. O babenga makiba meilleur ami. O babenga makiba ninga ya bomwana. L'ami d'enfance. Bakoli esika moko. Bayebani baboti. Bayebani bafami. Bayebani bandaku. Don nandako o frontière ezate. Nandako o frontière ezate. Lelo tala. Lelo tala. Yaya, nakata mokilio. Tozo zwa mayele kana makambo tozo mona. Tozo zwa mayele kana makambo tozo kutana nango. Yoso rozwi mayele te. Ozaka na distraction. Donc, tout n'a pas ça lobby, hein? On condamne nan. On condamne nan. Yo sauront comprendre kate. On comprendre kate. Lobo condamne nan. Ba oba benga maki ba ami d'enfance. Ba yebani ba famille. Ba yebani ba bota. Ba yebani ba ndeko. Ba latana ba kaleson. Ba latana ba soutien. Ba yebani ba kambounyo so ba sa na kuku yonanga to yebite to komiko yeba ngonde lelo. Yo suko partaja likam no nanani. Likama mobali na yo o partaja kana nani. Likama mwasi na yo o partaja kana nani. Likama ndaku no partaja kana nani. To djwa mayele. Ongolo ba to djwa mayele. To djwa mayele. Yaya. Na to kufite to waka na mokilo. To zwa mayele kana mokilo. Na to kufite to leni ka ana kata mokilio yo. Yo so konzo wa maele te. Na ebite eh. Ba meera mi. Talaba sekre nenge bimi. Ya kukwe bimi na poasa. Na o ba lala la. O alala na mutwa kufi. Yo nanga to yebaka. Alala na mutwa kufa. Yo nanga to yebaka. To yeko yeba wana rezo sosyo. O azala na likolo kusu. Yo nanga to yebaka. To yeko yeba wana rezo sosyo. So ba partage akate. So ki ba beta nara masolo te. Nana lingara ye baba histoire oyo. A lingara mobali nanga. So ki ba muto. Nga batu msusuma nako. Menga so muto lingi mobali nanga. To tika gozara no ba kamarade na vi. Ata mkolo moko te. Ya ya. Batu msusuma. Biso to vifa na ba distraction na kata mokilo yo. So ko yo so. O muto lingara mobali nanga. O so limbi sa ye. Bonjour à la bino camarade. Mais le lobo yoko bimisona réseaux sociaux. Le monde est méchant. Naloba mi kolonyon surtout. Moninga mi malamu ezaka ka Yesu. Meilleur ami c'est Jésus Christ de Nazareth. Meilleur ami, moi ça za pembeni na yo. Meilleur ami, mobali za pembeni na yo yaya. Bomba se kanda kuna yo. Bomba se kravi na yo. Ba obo lingaka ba kamaradi lelo. Bota la sor. Ba obo lingaka ba kamaradi lelo. Bota la sor. Bota la sor. Bota la sor. Ba obo lingaka ba kamaradi lelo.
Bozo beta tolo na ba camarade. Bozo beta tolo na ba camarade ya koma nyonso ya ngai. Camarade ya koma nyonso ya yo. Elongwe nzambo azo peso pema na bomo ya koma nyonso ya yo. E komi de camarade ya koma nyonso ya yo. Bozo mo na conséquence retombe na ngoy ngoy. Ya kuku e bibi na poisa. Pema lobi na ne sili te. Biso tozo ya kato yoka. Neti gani na oyoka boe. Ya ngomo na goya na ngopo na opeso watu konse. Po nga kutu plesa na zaka prudence. Na zaka deja mayele nzamba sa tayanga na zaka femme sage. Na prochara mutu nyon sote. E pi na loba makam nange pa mutu nyon sote. Na zaka mama moko na zaka distraction makasi. Na pesa ka lito inanga pe pa ne porte kite. Et puis, c'est quand on a un loba qui pas ne porte quitte. C'est quand on a un loba qui pas ne porte quitte. Le monde est méchant. Tout le monde a un loba qui est loba qui connaît. Tout le monde a un loba qui est un loba qui est un loba qui est un loba qui ma B. Koko ma tina niveau. Ya ko dévoile ma secret bongo. Ya ya. Pour na ko bomana. Ezaki minute au tanga. Peut-être que nous allons permettre le loba bébana de dévoiler ma secret pour plus jamais ma couteau dans le la moko. Donc nous allons séparer ma moko pendant que nous allons libérer la libérer jusqu'à la mort. Na ba secret boy. Et puis na réseaux sociaux. Après le couteau dans le souci, il y a ça facile pour bobo mana. Donc na minute, bino na bino bo garder monde, bo garder distance, bo zwa mayele, bo bangana. Bo bangana pendant bino mi balé. Donc on a confiance à Mouninga, tu peux qu'on te a confiance. Donc on a confiance à l'erreur, il y a un le cœur de l'homme. Le cœur de l'homme. Pour ma cambo boningis na YouTube. Ma cambo boningis na YouTube. Et ça n'a cher de poule. Na binza me merci parce que y a un autre qui a été connu surtout. Camarade il n'a pas de nanga. Camarade n'a pas de on a repartagé nyonso. Bonjour maele yaya. Bonjour maele. Le cœur de l'homme. Et ça, c'est un peu comme ça, c'est un peu comme ça. Et ça, c'est un peu comme ça, c'est un peu comme ça. Et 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 ça, c'est un peu to zwa mayele ya ya mokili ya mabe makasi. Mokili eza mabe. Boko koma na nivou misana ba sekre modelu wana te ya ya. Elo ni ata koutu babi kandango ya ndenge nini. Bato bo partaje ki ba bon moment. Kande ba lo baka singa fami e benda na ramekata na rate. Boko koma ki deja plus ke fami. Paske fami ya koto yeba ya koto. Ya koto bo yeba na ki mama kambu nyonso. E suka ki bino mote tina baboti na bino. Lelo tande bo fingse baboti na bino. Tala lelo nde bo fingse baboti na bino na rezo sosyo. Baboti na bino ba komi lo kwa. Na ba oba kufo ba kundoli bango. Na ba oba zona bon moy lo kwa papie jeniki ya ya. Bozo onore baboti na bino te. Bozo onore baboti na bino te. Bonjour, est-ce que vous avez un cabon à Nenga Malamouté? Vous avez un cabon à Kam public? Yaya. Vous avez un cabon à Nenga Malamouté, Yaya. Vous avez un cabon à Kam dans les réseaux sociaux, vraiment? Eh! Mouninga Malamou, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Bino bato boza pembeni pembeni. Bino bato boza na kata moki, boza na ba distraction, ya bozwa mayele. Ope sa confiance, c'est pas nani. Oh benga ke oko trahir yote. Oh ki ya bo mwana. Yo peut-être kare ya ki mokolo wa. Oh yo ki ya bo mwana. Oh yo ki ya bo mwana. Ya ya mutu waza mutu. Mutu wako koma nzambe te. Mutu waza kaka mutu wako koma nzambe te ya ya. Mutu waza kaka mutu. Hey pitu mwanza. Mutu waza kaka mutu. Ako koma nzambe te. Ya ya mutu waka mutu ya ya. Mutu waza lakwa makila ozoki na lolembo ya ya. Babouka nyonso na mabelete, obwa kinda momeli ndambu ya ya. Nyonso ba lobate, le cœur de l'homme. Le cœur de l'homme. Tala ba sekren de ebimi. E pe singa mayele, eh? Yangonde pe singa mayele, makasa tapo na bana na ngayi. Ko pe sa bana na konsey, boutou na mo ya ya, boza la pridan. Tobo yiki kamarabite ya ya. Ko kene ko loba nyonso te, loba ndambu, bomba ndambu ya ya.
ka baluka ba camarade be na mokili ba twana ka baza ba ta problème camarade o pesa ne solution na vite camarade za moto camarade ko edo na likamo bo lelo lo ba trahir yo ako edo na likamo bo lelo lo ba tangeli yo mama je za tangela moto te molinga mi malamu ezaka Jésus Christ de Nazareth. Molinga mi malamu ezaka Jésus Christ de Nazareth o atika batute. Yesu atika mutute. Yesu atika obisa secret no ata mukomoro te. So Jésus bisa ba secret batu ya ya metolia na kate eh. Naloba mi kolonioso so ganza ba fungula ka moteme ko ma open. Metolia na kate to mela na kate le monde méchant, les gens sont mauvais batu ba mi te mama be. Bat ba mi te mama be. Mo te mo kaso za ki ya ko fungwa mayaya. Meto tsana kande ba mbeli ka. Nokyo ka ndi kam na nga kya. Nokyo ka ndi kam mbala moko biso to ko ma ba rebel. Mutanga linga mutu azate. Te manza ba ye ba ki secret ya mo te ma. Aye ba ke secret ya mutu. Mutu azama be. Na bomba mo te ma oyo. Eti kalanga ina ye. Ata osala mutu mabe mutu wana ye bate. Ata zokana mutu mabe mutu wana ye bate. Batma olinga na tenza mba bomba ngona motema. Tala bolingwa nzambe. Tala bolingwa nzambe. Aya. Menga ina yo peto zaba imanje nzambe. Ngana yo peto zaba disciple de Jesus. Ngana yo peto zaba imanje de die. Me pourquoi ngana to osala exemple te. Exemple bien Jésus dit que tu suivre exemple na ye mais nga non to sala ngote to sala petit diet to sala petit diet mais to sala ra jamais exemple en Zambie to sala ka pour la trahison pour na ko inana pour na vengeance pour na ko bomana tala misana biso bata mokili to zaki malamu le loska so to soni bana poati to zaki malamu na don na o esengela ki o loba to ko loba yaya Ozo mwana kemba isona lobe ko bomisa muninga na ngame. Oko loba ka susune zaka mutu wana kufa. Apata mutu wakufa boyo kolela. Apreya mutu wakufa boyo kolela. Tala ba maskara tozara nango. Tozana nuna bo moi tozo yoka na tesko. So na kufa olela nga pwani. Olela nga pwani. Tozana bo moi tozo yoka na te. Metamu nga na kufi apoye kolela nga. Vrema te yoka na rape soni te ya ya. Tobi misani ba secret lelo. Toloba ni ba bel lelo. To senga ni ba pardon te. Parce que mutu so akufi za na torte. Menga lo na kufi, apo eko lelanga. Ya ya, yo ka personit. O senga pardon pa nan. O senga pardon pa mo we. To tika na ko sala na mabe. To tika na koloba na makambo to sala ki ya kuku ya yebi mana posa bat bana posa na ngote. Ata to kabwa ni ngala to kabwa na bisu na nenge ka ya malam paske lobi to yebi te. On se jame. To iba difikite ni to kuta na ngolo lobi te. To iba ba ma ba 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 biye moko te ro to kuta na ngolo lobi to yebi te. Yo so roza na ngolo lelo. Nga loba ngo mikonyo so le panye circule encore. Le loza yo lobi anga. Do yo reko le kanga te. Tant que je suis en vie. Naza na bom moi. Pema na bom moi. Jésus Christ kati nanga. O le kanga te mkomote. Wana mo pagano noele. Ngai. O le kanga te. Jamais na boya kango. Na boya ango. Nga naza na yesu na bom moi kati nanga. Naza pe petit die. Naza imange de die. Yo ke o le kanga. O le kanga te ya ya. Souffrance za vale abaka. E le ka ya ya. Souffrance et les calépanés circulent encore. J'ai la foi. Nous allons visiter. Et ça, tu veux visiter le monde avec un imbécile. Et on a le bas Mikolo, surtout, tu vas te poser un pot au paradis. Pour deux paradis, tu es. Bon, on a beaucoup faté. Bon, on a beaucoup faté. Corona est si, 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 si,
na fuk ba bofu ba peki toko ko le ka ba na poto bazali o bazabu tata la posa poto te baze belé yo va la poto moza en liberté te o va la poto moza na souffrance hein ya ya bon nga na nga na afrique mais na nga na liberté atana ne lo côté et libère mon peuple libère des arabiens liberté des arabiens ya ya naibi de partout na okota mais yo zo kota ba place na limite koto okota koto okota te Oza rancunier na mutu nyoso tu. Oza problématique na mutu nyoso tu. Yaya. Mokile vivant bongo te. Mokile za nzambe. Mokile za raibi sote. Biloko nyoso tu. Odondo longo na mokito. Otika yango yaya. Kade. Kendo otika yango. To koti na sama belo. Kota na eloko te. Bandero non ne ba oreni na biloko yango. Biloko nyoso ekoti kala na mokilo yo kolo yesa kumisama aleluya biloko nozo dondo rango ekoto paradis te yaya nga mobola paradis kitoko makasi naza riche na bonzambe naza riche na kotambo na kobanga nzambe naza riche na koyeba kosala mabe na malamu naza riche na koluka ko blesse batu te naza riche na koluka kimia yes yango na ntera nzambe yaya ntera nzambe bloko tona ona banda kuna bisote ntera nzambe ba tsombo to tambo na ngwe mystique te ntera nzambe sa ba karo to na ngwe te yaya osala ksida ba obeti tono ba karana okufina yo na yango kare komanzanza okote ko na script Yaya, enterrant en besoin motema. Koko na place yo bando contempler biloko na mokili. Na place yo bando ko griffer batuke ozara na poto. Na place yo bando griffer batuke ozala biloko alix na ndaku yaya, griffer batu na bonzambe. Sala ta hypocrisie to mona ko na Bible mi konyo so na makamba nzambe. Yes yaya. Sala ta bongo. Wanto oza na espoir ke Frère, on est ensemble là. Frère, on est ensemble là. On est là. Attends, on est au côté. Notre salon est hypocrisie. Mais, biso de yabata mokili. Témoignage, je suis en train de me faire un peu de temps. Quand on a témoignage, on est ensemble là. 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 Hypocrisie. Mais, yo est ensemble là. On est griffe mikono surtout na leki yo. Yo leki nani. Yaya. O leki nani. Ngana auto sana pema na bomo ole kinga na eloko te yo lie so songa le fufuna makito lali journée le ki aya ole kinga te na so batangi batakolia na journée na ngape na lie pe na tondi kitoko ole kinga te ngai na yonde to le ki bato bakufi moni bato bakufi ata riche akufi lelo ngai na yo to le ki bango pa to zana o eza plus riche eza pema yango wana nde to le ka bato Tole ki bat na blok mo kinete ya ya, blok mo kineze lokote, lokote, lokote zero. Bino bato bo ya na leki, o leki moutou na ilokote. E panye sirki, moutou zo neglije lelo, lobo yebite. Jose ndita yemba, kanganga foto. Fwa na biso nani, nani, fwa na biso nani, matou samute. Fwa na biso nani, wa yemba nini, rétroviseur. Ouais, bah comment les nani? Ah sorry, na bosse n'ba kombo la bande. Tout l'andaka. T'as la rétroviseur na yo. T'as la rétroviseur. Bisiko utaki na bisiko komi. Ngape bisika na nango lelo. Nzambe pa okom sanga lobby. Photo na zaki nango lobby. Esa photo na nango lelo te. T'as la différence. Donc ouais, on a pour nous juger bakte. Vraiment, famille, bon, t'en a l'inga, bino, mi, bon, partager live. Oh yo. N'a pas si m'bote n'a nga, vraiment. Et pas à maman Rose n'a qu'étonne, Rose Mwamba. Moi, c'est papa la biso, Jerry Mwamba. N'a pas si m'bote belé. N'a pas si m'bote n'a nga, et pas à belle famille n'a nga, mobimba. Famille Kabasele, je vous aime beaucoup. N'a pas si m'bote n'a nga, et pas à bambanda n'a nga, parce que c'est mec qui n'a nga, vraiment, maman Monique, maman la biso, bijoux, vraiment. Je vous aime beaucoup. Maman Abisso, moi c'est Papa Samy. Je vous aime beaucoup. Merci pour la kei. Boyambenga qui toko makasi nga la linga bino mingi. Je crois que bino pibo linga nga. Vraiment, ba bisou et belé. Ba place surtout vos amis. Tokutani lobi soki nzambe azongite. Soki Jésus Christ de Nazareth azongi koyako zwa biso o ba elite. Tokutani lobi. Des gros bisous.